La dona nini lisusu te makambo eleka na Congo ça me dépasse na ovanda boy nazotala esika tato ya uta musika na humiliation na mafinga tongo midi pourquoi mafinga liboso ona yebi bapesaka Félix Tshisekedi bazo benge monsieur 15%. Pantin, placebo, marionnette. Ah, les chèques. Trichekedi. Putala. Auti musika. Na Congo oyo. Fachi auti na musika. Me batu bazo finga. Bazo komante. Ba oloba me. Ase justifiate. Afanda be. Atala akaka. Wana lubaka. Bazaka abana. Naza papa bazaka abana. Nini oba fingi mutote. Basala conspiration. Conspiration ana source na weza yaki na diaspora. Belgique, France surtout. Place wapi. Mbongo etambola lokola likamususu. Mbongo abanani. Ya bato bazaba ennemi ya République. Quelques-uns parmi eux. Tomona Joseph Kabila. Mama Olive. Moïse Katumbi. Tokotiana ba 5 po bango bazaka ba politicien ba mama en robe wana mbongo etambola comme likama pona nini po ba discréditer mwana mobali Fachi biso na Congo nanu tokoma te à mesure de comprendre ce monsieur. Non, moi je crois même maman Botaye atika loye ba mystère eza na kati ya mwana ite. Ce qui n'a que plus loin, peut-être avec même maman Denise Nyakero, peut-être chaque jour qui passe à découvrir Kamobali ou Yazanaï. Pour les Congolais, il faut bandi mango sona bundimite komika kindokiti, kindoki pro max. Dans la fachi, aïe penza ko sauver la RDC. Même ata olobi politique na yezo sepilisa yote. Mais kota là bas exploit, bas prouesse, bravoure, sacrifice, le résultat. Oui, Pesami. Si ata chapeau bas, le bate fati, on était égarés. Et le vent du réseau social. Pe Abuja atamba morota tikala constant. Na position na ayebisa abiso krake. Toyeba ki bitumbo to longamo. Pendant que tout était noir, était flou devant nous, mais Fachi était serein. Serein à sa position de chef d'État. Avec la seule espérance que Tolonga. Azalaki Kobunda Nababuro. Tout le monde, même les États-Unis au Lelo, basaki ko soutenir Paul Kagame. Mais, Nzamba Nzambe. Aleka kata place mutako olekate. Isika bakonzi ebele bazinda yenzamba longola ya kinda naye abikisai Dieu réel to banga nzambe nazo ko exhorter mutu moko oyo azo telemela kaka chilombo ozala mokonzi ozala kaka na ngambo a peuple banga nzambe kolinga te kanda nzambe kwa na ndako na yo ozo mona na miso ke mutu oyo asimbami na nzambe yo zo kende kota lisanga ya bandoki o bazo telema pona vie ya tatoyo banga nzambe. Soki na sima nango kolinga ete lingata RDC ou ezali bandeko na yo ezamboka na yo